Yenge bandekolo sako pe mbote na bana banso ya nsomi ya mboka Kongo lo sako na bino bangali bamfumu bambuta zamani bato ya mayele bato ya bwanya nyonso ya mboka Kongo oyo bozali kolanda biso na ngonga oyo bandeko ezali te soki kasi tozongi na bowumbu lelo o na 21e siècle tozongi na bowumbu oyo bankoko na biso bazalaka bowumbu oyo bakotaka na yango bowumbu ya molimo pe ya mosuni esclavage spirituel et physique bowumbu ya conquête ya domination ya colonisation ya apartheid bowumbu ya occupation oyo bakoko na biso bakotaka yango yo tokoti lelo o na 21e siècle tozali ko vivre bowumbu wana à l'intérieur comme à l'extérieur ya insi na beto ya mvimba ya nation Congo mpona nini po likolo ya système éducatif oyo totiaka na mesa bwanya pe mayele na mesa te na table ronde na Bruxelles pour l'accession de notre nation Congo à son indépendance. Totiaka bwanya pe mayele ya système éducatif wana te ya histoire na biso ya ba tradition na biso ya ba coutume na biso ya ba bonne mers na biso bande ko bisika oyo to rataki indépendance ya ngoana bisika oyo ezongisaki biso na bowumbu ezongisi biso na bowumbu ya ngoana bande ko lelo oyo tozongi tokoti lisusu na bowumbu tozongi na bowumbu oyo bakoko na biso bavivaka oyo tokomi na conquête na domination tozokovivre néocolonialisme occupation ya régime militaire criminel sanguinaire génocidaire ya ba terroriste tuti ougandais burundais et consorts na kati ya mboka na biso pe na libanda na ya mboka na biso à cause ya système éducatif lelo oyo ba politiciens ba parti politique et komi ba club politique ba parti politique et komi ba boutique politique ba parti politique et komi ya ba clan au lieu ezala ya gestion ya cité ezala ya bien-être ya population non ba parti politique et komi lisanga ya bonganga ba parti politique et komi cop ba parti politique et komi ya batu moko boye ya konyokola batu ba parti politique et komi ya koboma bana Congo ya kokendo kokundaka bana Congo na ba fausse commune ya konyokola biso pona nini pona système éducatif ya histoire na biso ya bokoko bwa biso ya kimuntu ya lolenge na biso oyo nzakombanza pa akonga mongali akelela biso to tchaka yango na mesa te na tango ya kimpwanza na table ronde yango bomoni mokonzi ya kokota kobana na kasavubu ti lelo oyo
Félix Azawana. Chaque président au Tokozwa. Chaque premier ministre est Tokozwa. Vice-premier ministre. Bah, sénateur. Bah, parlementaire. Bah, gouverneur de la ville. Il y a ma province, il y a tous les qui sont en banda, tous les qui sont en 11 provinces, qui sont en train de multiplication. Bokata ngunda mundambo. Ba bourgmestre. Ba chef ya quartier. Ba administrateur ya ba société. Mutu moko te alobaka ete. Nos prédécesseurs nangai asala ki un super boulot. Avec ba projet oya asala ki nango. Loko la mandat na e esili. Ngai na sala pe na continue ko sala oyo ye akokisa kite po ete tangu na ko silisa manda na nga oyo akoya asala lisusu un super boulot ko leka ngai po mboka na biso ekoma na podium ya ba pays le plus puissant d'Afrique et du monde na bankitanios oto zali nango ressources tant naturel qu'humain. Oyo, nzapa akonga mongali, maweja nangila, mungu baba, mwenezi mungu, mpungu tulendu apesa biso na mabele na biso. Tokende liboso, mutu mokote, président mokote, gouverneur mokote, ministre mokote, administrateur mokote. Non! Tasabu wasali, ayeboe, Kasabu asalaka boye, Lumumba asalaka boye, Mobutu aye. Mobutu asalaki boye, Olye ba o ba ye ba continue, na o y asalaki. Non, destruction na destruction. Laurent Désiré Kabila aye, o toye ko libere mboka, toye ko libere mboka. Ba Rwande ba ye na ye ba komis, ba cheye wana. Bot, passe komi susu koleka. O ya longwana ipolita aye, passe comme susu kole kali susu. Hippolyte Félix awa fingi Hippolyte fingi Hippolyte lobia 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 ba marche banini. Félix aye wana lisusu. Oyo kutu ya mbongo ya ya kokuta na kesa leta. Ko banda donc kasavu baba Hollanda. Oyo pe oyo mbongo ya kokuta na kesa leta. Ale koleka ale. Oh, père, Félix, pas hier, le sousou. Ah, y'a beaucoup oh, budget, zala ki bo. Budget, kiti, le sousou. A quoi ici, budget, na se. Donc, bah, ça, là, ah, te. Ye, président wana, alia ki ba cadavre, ba congolais mouke, nana koulia ba cadavre, ba congolais kolekaye. Président wana, to, gouverneur wana, aboma ki ba congolais mouke, ngana ko boma ba congolais ko leka gouverneur wana pona ko sepelisa ba maître de pensée na bango ba mindele. Te, président wana anaje mouke na makila ba congolais anaje mouke, ngana ko tangisa o ebsa ba maître de pensée na bango ba impérialiste. Boko mona so bo tchenga wana, ngana ko tangisa makila ya ba na Congo, ebele ko leka président o président na tangisa ki ngana ko nager na makila ya ebele ya quantité ebele boko mona na ko sopelela bino makila ya bana Congo ebele ko leka président na kufisa ki bangonzala ya muke ngana ko boma bangonzala boko mona kaka 100 jours na ngai boko mona ndenge bango ba kufa na nzala ko leka 100 jours ya président azali ki liboso 100 jours nanga boko mona ndenge bako kufa ba bando kufa lokwa ba mpese na koboma bango lokwa ba mpese boko mona koleka président oyazalaki courant mai courant bango kutu na tango ya kasavu ezaki kobima ya bien oyangai ekobima boy on mobuta koloba bon ngana tika mai boy ezaki kobima ya bien oyayalobi mai wana kutu ebima ya jaune na ba michop ebimaka Oya koya lobi, oh, ye kutu, azala yuko bimse la bango mai. Nga batiyo wana ekotika la pamba. O, mususa koya, abi ate.
Hippolyte Kanambe kutu, ma ezali kobima jaune. Ngai na tangu na ngai Félix, ma yuana, ekobima kutu te, ekobima te. Ura, bako zoango disusu te, boko mona. Ndenge bako ebisa ba maître de pensée na bango. Boko mona. Donc, ba administrateur, ba PDG, courant, ah, bazali kozwa kutu courant, et wukata mbamsu kaka 24 heures, mais na tangu na nga boko mona. Nga PDG boko tchawana, na snel. Nga na kokata bango courant une semaine. Soka longwe o mususa roya abi oh une semaine kute zayi mke bazaro zwa courant. Hein? Mutu azoko tuna mwana chango ebi chango chango ikata na ka bazara kutu na maite bazara na courant te. Po nini po ya fanda asori na komini nini. Me tangu mobutu azalaki. Tangu mobutu azalaki. Ba mapango ya masina wani zara ba mapango wa minene. Ba mapango wa kimbansiri zara ba mapango wa minene. Mai zalaki, kuren zalaki. Ngungi zalaki tena masina. Ngungi zalaki tena changu ba kote wana nyoso na ba mikawana, ba kinkole, ba kote wana nyoso tu. Ngungi zalaki tena. Otali lopango, lopango munene. Mais mutu avandi or changu azali ko seka bato ya changu bazala kana courante. Mais est-ce que mentalité ya ndenge nini, mentalité ya ndenge nini? Or ye avandi kuna bisika vandi pona ye yango na nde Kinshasa oyo pa vandi na changu au mona ba oyo ba vandi na mboka bango bazana na Congo te Congo eza oyo ye avandi. Donc bota la biso moko donc nyoso oyo pona nini a cause ya système éducatif. Système éducatif oyo tozali na ngo oyo koti biso na bohumbu ezali système éducatif ya charte de l'impérialisme qui nous lelo oyo ezali système éducatif ya charte de la colonisation qui nous lelo oyo ezali système ya code noir qui nous lelo oyo oyo to changeate mboka wana yango na lobaka ba boutique politique bo salaka po tobenga ngo ba parti politique te et comment ba boutique politique po na nini boutique politique po oya zalaki wana liboso o ngana zalaki ko bundisa ye yo tango sali parti politique au pouvoir albi ha albi pep oyebi se ba maître de pensée bolbi bo changai président boko mona o lie mboka ezala développer koet ezalaka ndengeni koet ezalaka ndengeni lelo yo bino nyoso tu bozana ba nkita koleka koet bokomi kowele la kokende koet me koet bazayi kolobela ngote ya 50 ans d'ici ba tuana bazaki na ngondeni Dubai bokomi kowele la Dubai ezana ba nkita lokola bisote. Mais le lobby non yo sobo komi koku fe la Dubai, bo moni Dubai bo komi ko le la. Talande nye baninga atongi mboka. Mais pona nini, biso tozako, bozo mituna, poni biso to tonga ramboka te. President nyo so akoya, il faut détruire kutu, misala malamu ou mouninga na salaka. Po, akwa kiti sa penza bije ya mboka, ekita. Mais tan ou nan akoti wana te, yoka ba discours. Discours nini ba president na, ba pesa te avant. Avant. Bakota na mboka ana mobutu ba bondisi e dictateur ba parti politique to lagina parti politique moko to viva biloko te ma ezalaka na mboka courant ezalaka na mboka po maréchal salamaka po ya kikuti salamaka ka mobutu salamaka stade de martyr salamaka ba aéroport ebele ya intérieur salamaka ba kan ebele salamaka à l'intérieur. Batu ya intérieur, banzele zalaki, biloko ya kolia, ezalaki, bano baro kene na internat, na tango ya un père, ya Mobutu. Bano bazayi ko kene na internat, makamono ko loba soki na kosi babi mabaloba. Bazayi ko kende ko, na bana ya bato basalaka bilanga. Bako tanga na bangon internat, bako zwa même éducation, mais lelo oyo, mwano mamana salaka bilanga. Est-ce que vous avez une école privée ou une école privée?
Aokokoteng samoan en internat comme à l'époque. Donc, Oyaye a détruit, Donc, bonjour, si le lot au commis, donc au moment où on a venture et commis, na niveau ya l'église, na niveau ya politique, na niveau ya musique, na niveau ya nyonso. Moutou aza ko a tangi classe. Bako tangi saye, tangente, cosinus, Diego Kao. A découvert qui embouchure il y a Fleuve Zaïre, Charlemagne, Louis XIV, etc. Boyer Berlin, France, Suisse, Bachebino, Bourébino. Ote, table de matière Boyer, racine carrée de Etegala, Bobandi, Formi, Luana. Mais, si vous avez une université, tout n'a pas de soko zananzala okokoka kotanga te okende class to pola linzala mais ya zali wana tangi apesa yo formule o basala ka fufu a ebite fufu ndenge ba zo kama ba nzete baloni nzete bimi pesi pondu kasa basalisi kasa tole linyoko ebimi bakausaka linyoko ndenge nini pona linyoko ekauka bachaka yango na mai ndenge nini pona elemba basalaka yango bapalulaka yango ndenge nini po banika yango eya kokoma tina nzungu ya kokoma na mesa formule wana bakoko na biso na science kindoki na bango bolobaka bandu koko baza bandu po science eza kindoki eza na kikongo kindoki science Kadian Pemba, ye wanande la sorcellerie, oyo ba bebi sakabatu, oyo ba loka kabatu, oyo bozo ko zwa kana ba université. Ba science occulte bozo ko kende, ya ko détruire, ya ko leki sakabatu. Ya mwana kidian Pemba, Kadian Pemba, muto apumbwa kana butu, ko bebi sa vie ya batu. Bino ba oyo ba policier boko boma bande ko na bino. Ya mwana nde Kadian Pemba mote mamabe. Mais bon, le formule, oh, ba koko na biso ba salaka ya fufu, ba nani ba kende kotangela yango. Po ete, non, kwanga, makasa nango, ezalaka makasa oyo, koye ba makasa ya kwanga, koye ba ndengini ba zwa kamanyo ko ba chaka na mai, po na ba salaboye, epesa biso kwanga. C'est ça, système éducatif, oyo biso tozali, biso ba mfumu. Ba descendant de la lignée authentique ba kolo mabele ba konzi ba kambi soki tozwi mboka wana eloko ya liboso to kozongisa ezali système éducatif ya histoire na biso ya tradition na biso ya ba coutume na biso ya ba valeur na biso mwana ayeba ndenge nini balona kambika ndenge nini balamba kambika ndenge nini balamba kafumbwa ndenge nini bakata kafumbwa ndenge nini basala kaboye tangu mayele wane koya bato bazana bwanya pe mayele ya ko inventer bazali boko mona to kufumbwa ma mais aussi longtemps bozolanda bato wana ba politiciens wana to kozala kaka pasi mvula na mvula makambo na lobi oyo bino bokomi bozu pouvoir bokomi ko bloquer ba video na biso et pourtant tangu kutu bozo ko finga kanambe biso ba biso to finga kate mais to pesa ka notion pona ko kikozo a mutu na chewana na mateya oyo mutu asala ka mabe na fungoli e cerveau azongi ki mutu habiter nazalaki mundele ndombe nazunga mutu mais bokomi siko ko bloquer ba nombre de vie na biso na koyebisa bino nazota la bino boye tango osali yango po décourager ngai okangi yango na 500 osali musala punda osali musala punda nazaki na Congo ya sika 1.com bokoma bo bloquer ba nombre de vie ya ba nini ya ba video na kei epai ya papa Alimia Mungala première vidéo kaka 22,000 vies zaza in 2 semaines 22,000 vies tant bomoni na komi kuna bokangi mais bozo sa musala pamba bokangi nombre de vies na 500
mais bosali musala pamba bokangi na sang bosali musala pamba na ibisi bino siko bokanga ngo ha soka ekoki si deux vies bokanga bokomona lobby na kosala lisusu koleka na kosala koleka bokangi tika na vie moko bokomona na kosala bandeko boye ba ete tokolonga etumba oyo ingeta ingeta ingeta.